Simon Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai, mobala aleki libongo na elengi. Ebele bela te. Bolia bongo. Ndumba azwi permis papa lopanga abeli liboma. Nga wana libanga gologota. Mbwa rouge. Keba nyoka. Aoswa biso. Ndakala meli ngando. Niawa akangi ballon. Ebelebela te bokolia bongo wana ya ye wana ya ye te ya ye te wana nde ya ye wana ya ye te kolanda bango te baya lokola mai ya safu baumela kosila moto te lalalala. Bandeko na ye tosola mwa lisolo moko ya moke mpo nakeye na ngai bana mama na moma oyo nde toza bo tokoki koswana lisusu. Ah, yaya ata koswana yango toboyi te eza su mpe na impact te koswana yango eza su na elengi te nde babengi nga bino kosima oloba ko nga biyaya na koloba ndenge nini ya eza su na impact te boswanaka swanaka na mboma nde toza mpe botalaka makambo mboka yango ndenge ezokendele na bino lisusu mpe koswana wana eza badistraction koswana lisusu wana. Ah, nzambe masolo ya kala ya koswana masolo ya kala hein? Masolo na bino bosala yango kaka ti lelo. Nzambe na lola ya ndenge naza bwa nazokoka kutu koloba ata te bana mama ta yaya ata bafingi yo ata balobi na bango yaya eloko nyonso ezaka ya kolanda te eloko nyonso bakoloba no mpe ya na kotanga komba motu te na koloba yaya naa na besoin koyeba komba motu te mais bino moko boyebaka video eza nani toki parce que nazokoka koloba yango te parce que na buzoba ya eloko ndenge bapekisaka bato te eloko nini esilaka te. Ah, na moma boye sikoyo koswana na mpo biso toyoka oto tosala soni mpo nyonso wana bofingi ese eyebana nango ese elobama yaya tozwa kimia bandeko nango tozwa kimia vraiment tozwa kimia mpo ni biso kaka bakongoli moto toningisaka mbo toningisaka bapeya bato. Tolingaka kobima bapaya te tolingaka tokomaka lokola bakolo mboka bakolo mboka batemi soki bavandi na bango nie bavandisa biso bazwa biso tovanda tovanda na kimia. Makambo so ye mosusu tosalaka ye mosusu bakolo mboka ye mosusu mpe akoki kosala bongo te mais biso baopermettre biso tosala yaya tozwa kimia bikolo mosusu baza mpo nika biso kaka tozalaka na makambo. Ah, makambo nyonso ezalaka ya malamu tozalaka yango na poto tobebisaka biso moko okoswana nakolakisa yo me okolakisa yo so bokolakisa ye me yo siko ntango okolakisa wana après wana yo ozotala avantage wana après ya mosu leki nakoya ndeko nakoya masolo lelo eboba kolelisa bana esila kokende kosala lisolo boye esila kosala boye nyonso ya biso ekufa kaka koswana na koswana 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 na moma lelo to koswana ah masolo akala. Masolo akala kala kala masolo lelo wana masolo bato ata tanga bato ya ria madaila na mandrande na bato keba nyoka periode ya banini ya bapenisu wana na ba bigudi eza masolo lelo elongo mosusu balobi na yo mpe otei nango mpe olekisi ye kolinga kopesa eloko mosusu te pouvoir bana mama bandeko nanga eloko mosusu kolinga kopia yango pouvoir oyoki no se lokola oyoki te omoni silence soki elobi se korepondaki silence soki elobi se korepondre silence elobaka te ye kaka moto apesaka solution eya nango na ntina te na moma nde toza vraiment boye tozwa nanu kimia yaya ata moto na momo ndenge ata moto alobi tovanda biso kaka kimia bana mama. Toza na mboka bato bango moko bakolo mboka basalaka makambo mosusu biso tosa me biso toya likolo ya nyonso eoyoka ebelebela te tokolia bongo aoyo eza bongo bana mama moto asilika ata ye na nga te parce que eloko tozomemela biso bakongole to nazoyeba eloko tolukaka su te eloko omona likambo soki ekokozala yango kongo me aza olingi kaka kozala wana na bafeti tokomaka koswana tokutanaka baplace ebele me toyaka kaka koswana place bato baza mpo bamona biso tala babiloko yango bakritere toalaka nango kaka bagro mo toza mpe na bagro moko soki moto afingi yo keba nioka vraiment. Akoswa yo. Tokomaka baproblème, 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 ba... obi makambo moko kitoko te. Yaya, nakotanga mutu te, nakofula mutu te, nalobi kaka toza na réconciliation. Ya toza bana tata moko, bana mama moko, tozwa kimia na momo, tovanda biso kema. Yaya, koswana-swana wana, basi soki bamikolo bapekisi to balobi boya, bostope na bino mpe kaka. Esala nini vraiment? Esala nini, bana mama, hein? Eloko niongo esilaka te na moment oyo nde toza boye. Eloko na mo tokoswanela te. Yaya, leki na nga, bandeko na nga, vanité de vanité. Toyaka niongo, me yo so olingi otikala libela, esimba te, ekosimba te, parce que ekotikalaka kosimba te. Bana mama, soki bino kaka bolinga kokangama na biloko ya mokili, eza mawa. Soki bino bolingaka kaka kokangama na biloko ya mokili, eza eloko mosusu mpe balobi no boye, otiki na yo eloko mosusu. Na momo nde tozokende, nayebisaki bino 2025 ekozala makambo. Bomoni yango ngabi, likambo mosusu mpe balobi na otali no na misu, otiki yango, eke nango, parce que soki olingi obanda kozongisa koloba kozo, ekaya kobota buzoba. Otiki yango kaka, eke nango boye, ebelebela te, bakolia bongo. O soki oso ozongisi li mutu réponse, c'est que silence ne répondre. Eloko mosusu olobi na yo te, ozotala yango kutu te. Soki olobi, otia yango kaka na temps, ekefulama. Efulama, bana mama. Eza eloko mosusu ya kolanda vraiment te, ya koswanela mpe te, ya koyinana mpe te. Na sansi wana, bana mama, nalobi na ngai mabe te. Soki nalobi mabe, bolimbisa ngai. Nalobi ka bongo, na moment oyo toza, toza na mwa silence, ezala kitoko. Bana mama, tokowela nini? Tokoswanela na biso kongole kote nyonso, asumbaka kaka jamais. Lisolo mpa na biso ebimaka kitoko, suka nango esilaka ka mabe. Esala nini na moto epa oya oyebi so message oyo osali bo esali nini? Elongoli yo nini yango na nzoto? Ah. Eh, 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 eh. Ya na nzoto kilo kutu na mwa obiki ntango natali. Ah, Nzambe, eh. Eh. Soki okotuna, ofuli mutu wana. Se nayebisa bino, makambo so batunaka te, makambo so omoni lokola omoni te, ya tika ye kuna. Ye mosusu alinga abima na visibilité na yo. Bino bokomprenaka bato te, kotuna te. E tse alaba mama na nga, oh, aza nde mai ya nini, mai ya safu awumela kosila moto te. Yo okende kolanda moto ande vanda, tikana yaya. Na momo nde tozokende, yaya, kosola masolo ya kala, etikali na 2024. Bino bokota nango ti lelo, masolo ya kala, toswanaka kaka. Toluka sikoyo eloko nini tozosala na vie. Yeba eloko nini ozoluka na vie na yo, bila na yo. Masolo ya kala, bayaka koyebisa olobaki nini, osali masolo ya kala, Masolo ya kala, bana mama, ovandi loka bayebisa, oyebi te, lobela te, masolo wana esila. Ye ezozwa bato ba retard ni masolo ya kala. Bamasolo moko ya kala ya epoko, masolo ya kala, koswanaka pambapamba, badisa sikoyo. Après koswana, après na so toswani, après sikoyo esayini, esali yango eloko te. Yaya, ya mosusu bato bakosepela nango te, esali eloko te, efulami nango mpe te, eloko te. Distraction kaka, distraction kaka, distraction, distraction eza na ntina te. Bana mama, eloko mosusu otali no mpe boye, olekisi yango. Na mbongo nde toza po tozala biso calme, tozwa kimia, hein? Na ye moto aye koyebi biso na likambo na moto, ye moto anga ye koyebi biso likambo mpo ye moso banda koloba. Ye alobaki nini ntango bazala? Eloko nini nyonso ifo botiaka na motu, hein? Ye moto anga ye akoyebi biso likambo ntango ava makambo ngo ebima, ye alobaki nini? Soki oyebi moto aye koyebi biso likambo, yaya, ye alobaki nini? Est-ce ye afandaki pamba? Biloko nini fo kosala calcul? Est-ce afandaki ekeko? Nayebi na nga te, hein? Parce que il faut kaka aloba, aza mutu akoloba. Biloko mosusu kolandalanda wana, bamasolo ya kala. Parce que moto azoya koyebisa wana ntango oyo bafingaki yo bobobo, ye alobaki nini ntango bazofinga yo? Bino mosusu botikala bino badistance, parce que moto amemelaka motu sango, ye nde moto azalaka songisongi. Oyo te nga nasepelaki te, ye nde moto bongo ye asepelaki te, afandaki ntango baotonga mpo ane, parce que so mpe balinga babomo ye mpe alingaka ndima. Bomonaka te makambo mosusu bososala distraction. Ntango ye azoyola sango bongo, ntango balinga baboma ye, bakoboma, parce que ye baparticipaki na wana wana. Bobosanaka bango mpo ane, parce que moto ayaka na sango, ye mpe abomi yo. Ye soki alinga bima lokola ayebaki lika ntango tozosala programme, tozoto ye mpe azalaki mpo na boyaki yango te. Aye komona nde sikoyo te, ngai nalingi na ngai te, nakofu te. Ye mpe moto ayelako sango, ayeli yo sango, bana mama kanga date oyo, ye nde moto aye koboma yo. Ye mpo ani ntango babanda etititi toka aye te, ngai na sepe te nde balobi lobi na non. Yo mpo asongi so yo nde moto oza nanta nsango. Butu malamu yaya, parce que namoni eloko nakoloba sumu wana te, parce que moto ayelaka bino sango oyo balobaki ne boye, seke ye nde moto ayaki na makambo, ye nde moto aza songisongi koleka moto aswanaki, parce que ye aye nango sikoyo. Ntango aye nango, ye alobaki nini ntango babandaki makambo kuna? Butu malamu.